Bonjour, bonjour, bambote, bambote, bambote. Banga wa bino la ligne la japonaise, moi ça mon temps de quand de ba toujours aboya na polémique o babengaka mwasa mokonza bima pamba pamba te so bomoni mwasa mokonza bimi, c'est-à-dire ezana eloko moko esali ke epousse ke aza obligé faut kaka bima po alobela yango po apesela yango kaka bandenge tozosolaka nde masolo yango ndenge ezokendela yango nazosenga na bino vraimen bosabone na kati ya la ligne Mavila TV bamasola kitoko eza kuna na mutu nyonso tu nasengaki ye oyo nyonso tu aza na lisolo oyo nyonso tu aza na ide contacte nga benga ngai numero na nga eza na Facebook na nga na kati ya la ligne Mavila TV benga ngai betela nga ide na yo nyonso betela nga lisolo na olingi o soko olingi natanga kombo na otanga soko mpo boyi na yo naza wana mpona kosoigne kombo na yo obeteli nga oyebisi nga na kotanda yango mpe na kosenga baide na bandeko nyonso tu oyo bazotala ngai ba gros bisous napesi baoyo nga babisou bakamarade na nga bapasser na nga no bazalaka ngebungebu wana na bapetite sere na nga na bazalaka propre ti yesu masi ya koya napesi bino ba gros bisous ba gros bisous mikolo ekomi bisous surtout mikolo ekomi kaka babeze babebe bisous napesi bino babeze ebele esika bofandi na basere na nga na bapetite sere na batonton na nga na basola tokos oke kuna ose trouve obeti kokoko afunguli lio motema na ndenge asolo bambote na bino nyonso tu napesi bino kaka ndenge tozosolola babi koloba mingi mbanga pasi na ye kobeta bino lisolo moko mpenza eza pasi na motema oyo bapesi nga nazoki na peni songo ya vrai yango naosenga toujours bosabone bopartage bavideo oyo so bozopartage bavideo botia bacommentaire ekosala nga bien ekopesa nga mpe makasi ya koloba ekopesa nga mpe baforce mosusu na kozala mpe na façon mosusu mpe ya kobongisa langage na nga kote mosusu nakweyaki nalobaki mabe na kokorige na bacommentaire na bino mpe na kokorige na bino ekosalaki monoko na nga ebanda koloba maloba kitoko monoko na nga ebanda kobimisa maloba ya bien yango naosenga toujours ke bosabone bopartage bopesanga mwana na bino chance bopesanga leki na bino chance nazaka wana mpona kobeta bamasola botala ndeti boye navanda na nga kaka beaucoup de film yelinga kaka bwiske kaka na tongotongo bayebetelanga bamasola boye eza pasi na yo mama na yo yaya na leki boye kosala babiloko okuna baparent eza pasi naza na maka wana mpona kobeta liso na biso eza ona yeli lelo eza na sere moko abota bana na ye mibale moko ya métis abotaki mwana moko ya na mundele wa liboso mwana na ya mwasi akomi deja na mwa bafieti deja parce que aza deja na 16 ans esa pusani aza ya métis aza na 16 ans abandi kozwa mibale sikoyo mibale abandi kolinga mibale fo nakende nango vraiment mpo tomona ke niveau nini bacouple so boza couple bolinga koevite badivorce mosusu eza nango na sens moko te stere wana aza congolais mobali aza mondele babotaki mwana moko na mondele na babotaki mwana moko ya mwasi mwana wana aza na 16 ans abandi kokola mama ayebi ke mwana aza mwana malamu ti lelo no mama fana mpana tanga bayebi ke na ndako mwana aza vierge nzoka mwana azala so vierge te mwana se abeba na sens ke akoma kolinga mibali oyo baleki kutu age moko na mama na ye baleki age moko na papa na ye baza age moko te do bambula eleki do mwana deborda monomotuko aza kutu aza mwana moko kuta banolinga ta baninga na ye ya 14 ans ba 18 ans ba 19 ans me ye te ye pena dini bapapa oyo bazaka pembeni na ba 50 bapapa oyo baza da pembeni baza na ba 48 ba 47 yango ye mibali ya lingi sikoyo babimaki ka ndenge ezalaka nde babimaki ka bango na bango kuna asengaki mpe nzela mpe mama nazoya mwana classe na biso aza na feti kaka malobi ya problème eza te nabenga mpe kuna na kote mwana akokende babengi mpe mama ya mwana aza na anniversaire ka ere ebanda feti ebanda ere boye ekosila na ere boye bapesaki mpe baprogramme nyonso nzoka mwana na ti mama na yebi ke yango ntango ozobokola bana na kati na ndako oyo yango baloba mama azala toujours liso ofungama
oyebi bien mwana yo ke musala otiki jeune fille na ndako biso ba jeune fille tant obandi kolinga tokoma na ba mayele moko boye yaka automatique mama mo ape ayebi te mama so pe so ayebi na ye mais atiene ka na se na so conseiller kaka na ndenge moko propre surtout bana poto mingi majorité na mona ke baza mayele mingi par rapport à bana ya bana na biso ya fuki na sens na olobela ke boa mayele na bamakambo ebele mpona ndenge ya bandroïque na ndenge ya bapareil yango na basansa na olobela boza na bavitese ya makambo ebele par rapport à bana ya Kinshasa sikoyo ya bana poto eza ya mabe ya hypocrite ndeti mwana mama na ye ayebaki kaki feti nzoka akende feti te abimaki tongo ntango abimi tongo mama na ye akende mosala papa na mama na papa bakabwana déjà depuis kala mwana akendaki atikala ye na ndako mama ake mosala nzoka abimaki na ye na banzela na ye me mama ayebiki mwana oke feti na pokwa ya mwa klase na bango ndenge akendaki bongo ake kobima na tata wana tata na ya mokolo mobali na ye soki mpe likangwe soki mpe kaka mobali kaka ya kosangana kaka boye mpe mbata mangala batonton na wakwasi nazoyisa bino mpenza verité makambo osala eza bien te mwana aza mwana na yo mwana wana aza lokola mwana ya ndeko na yo papa oza na 60 ans oza na 50 ans mwana na ya 16 ans ozondima obebisa réputation ya bana mwana moninga okozala ta na mawa te mpenza ti ntango mpena ozokende mpena obima na mwana wana vraimen okozala ta na conscience ezosala ezorapele te eloko moko teke mpena ke mwana oyo lelo soki problème baokanga nga monzondima obima na ye mpe bazofilme ye ko mpe azosekani aza na nikwiti okutangela ya masanga ebele aza ya kolangwa te aza pena mobimba baofilme ye baleki na nga basi baleki na ngai yo mibali bana na bandeko elo pena nga na yeli pembeni eza nini totika hypocrite eza mabe eza na bana ebele ana poto ya bajeune fille à partir ya ba 18 ans ba 19 ans kutu na mona bakoma mwa mayele bakomi kostope partir ya ba 16 ans 17 ans 18 ans 19 ans 20 ans écart wana bamisusu bana oyo bamétisi boza bahypocrite boza vraiment bahypocrite na bingi bahypocrite mpo anini mama na ayebi bien ke na kati ya ndako amonoke ya mwana na nga aza nanu vierge mwana na nga makambo bala ayebi te ayebi kutu kolamba te ovandaka na telefone na chambre nzoka ozoke kobima na batata mibimba oyo baza age moko na mama baleki kutu age ya mama na yo baleki kutu meme age ya papa na yo mais soki bapaya na bino baye na ndako ozobima lokola mwana malamu ota hai bonjour eza mabe c'est faux bana bajeune fille ya poto ebele boza bon surtout mingi France bato balobaka mingi ba français bonjour esili alozi okoti na chambre okotina ndenge bamama alambi asilisi bapaya balie bakei otikali komonana te okomona yo jeune fille ya 16 ans 17 ans oyebi kolamba te place po bongo ekoede mama na yo vandi na kati ya chambre na telefone ovandi na kati ya chambre na telefone apres ozozela ere ekoka ke ozamba moko osimba nzela obima apres baotuna yo bongo oyonaki kaka awa kaka silence na mini j'arrive surtout bino boyebi yo français milemi lelo kwa piano eza mabe botika hypocrite eza mabe omona jeune fille ya 18 ans ayebi même pas kolamba mama azolambela spaghetti onga na kolia soki papa soki nini bobenga ngo na France kuna soki nini yo mwana 17 ans mwana 18 ans ebo olamba te ne omona ayebi olamba te tozosala tozokotela moto totika nani kochapitre okende mpena na ndako omona mama mokolo aa na bajeune fille na ndako ya mikolo azolamba na cuisine bajeune fille bavandi na chambre na batelefone das geht nicht so du bist Frau kannst du nur 18 Jahre du bist sehr gut gekocht in Küche
nishi ima mama zami stakmiti monta kibisi zonta ki mama ima kohe na line das get ni so ezat niente bino bana misusa limani bayoka kalingala pena na koko semi boyo kaka. Pourquoi ils ont un âge à 18 ans? Pourquoi maman prépare yoka biloko ya kolia? Oza na 15 ans maman bongisela yoka biloko ya kolia. Maman lambela rayo banda lundi ti dimanche. C'est faux. Bozo mesilisa bana mabe bandeko baser na nga. Okota na ndako bo chambre jeune fille solo mulunge na oyebisa bino. C'est faux. Ceux qui parlent pour le banana peut en tout cas on sait un pardon on sait on pardon belé na sika on a kena mabe on a moni na misu nanga. Jeune fille à 18 ans chambre une catastrophe. Au moins na drame ya mbeto nika kola la sola mulunge drame ya kola la jeune fille. You can see jeune fille ça ne fait pas 30 à 20 ans. Tant de jours ça déjà 10 15 ans. On déjà jeune fille 15 ans, 16 ans, 17 ans, 18 ans pour qu'on ait 20 ans, 20 quelques. On ça déjà jeune fille. Ceux qui n'ont mis beauté, on ça déjà ceux qui déjà mis beauté au comme déjà maman. Ceux qui ont mis beauté na âge on ça déjà jeune fille. On ça déjà jeune. Mais au moins la jeune fille, maman na yaza na ndako, maman attend sur le colezo ça les passe mais fa ke bobete la yo, poto ala bela yo, akali lo pomme de terre, ala belo loso, asa lo bébé maman zo baké. Ya ko lia ya ko biloko se beliché. Ta bozamu ke, ngana sango te. Non ngana ko sango yo na acha 15 ans na ke lambelo, na kaja 16 ans 17 ans na ke ko lambelo, pe na ko bego vient manger. Non sango te ko ngana ko basela ngati. Maman n'a rien à dire à ma bête. Yo mo peta dans un âge à 15 ans, 16 ans, 17 ans, 18 ans. Tant que vous avez n'a pas travaillé dans la awana nzambezo loko. Mais au ba misusu bazaki na ba travailler na âge wana yemo ko fa lamba. Yemo ko fa lukelo ko ne alamba. Il faut yeba ko sukula ba sous-vêtements na, il faut yeba ko sukula ba jeans na, il faut yeba ko sukula basket na ye. Au moins un jeune garçon il y a 15 ans qui est salité. Jeune garçon, jeune fille à 15 ans, 16 ans, 17 ans, 18 ans, aza saleté comme dans la chambre na inanu. Ou kini baba biloko, ba chakosi, ba bilamba. Lobi to mwana mwasa na kobala, akumo ke kolobisa mobali kuna. Mobali lobani bo ekomi problème. Yango tozo mona ba conséquences ezo ya na ba réseaux sociaux ke mobali a filmé mwasi ni ko mwasa za saleté. Yango ba biloko nyoso ezo ya. E bandana na kata ndako na bino moko nana. Na kata ndako na bino moko. Jeune garçon soka tongo ilipeke yaki apamba longo yango atika kabo yoka solitaire. Yoka ntsudezo bimisa na yaki. Mais muto vanda na poto. Mais ovanda na sika o sika ba parfum za, sika ba déodorant za, sika ma ezali. Muzo bimisa solo ilipeka. Ba jeune fille botika maman zo aider yo e mozo mona ki maman loba mingi ba maman congolais ba loba mingi o ba maman congolais ba loba trop eza bien te mbasi mana ko loba dochi so bo sekanga na dochi na ma fu mais essentiel ka bo comprendre nga na oya ko loba la dochi na français na ceux qui na ki kongo pe na ko loba kaka o kaka yo ka ko komela yo kana lito essentiel comprendre nga nini na o loba. Ndeko mwasi sala propre tango etani eloko liboso mwasi asalaka opriye na mbetu okiti makolo na yo okoti na toilette soko za na bato munoko nona no liboso avant que kovana na salon munoko na yo soko za na bato babilamukilaki okoyi kolata na pyjama na yo bien opesa na bonjour na porte mbala mo direct okoti douche avant que kota makolo na cuisine ata kutu mutanga azana nzala ya 100 tuki ya combien de jours eloko liboso mwasi prière ou na mbetu na yo douche avant que cuisine après que va na salon mais pas ne belé au moins jeune fille belé boke na ndako na bango au moins na 15h 14h azaka na kata chambre ko kitana eka kazo yamba boka kangami ko ne baka kangama na badeke kaka akia seli moli panina ma pomme de terre ne mbala mo kilia mo na chambre mbala mo ka kikolia na chambre. Ba fenêtre moi mais pour maman fa le bac faut la fenêtre ah ouvre les fenêtres ni afu ni tuwa that's get me nine eza bongote mama tango kende ko bala mama kozala te o
maman kozala te ba jeune fille ebele na mona bino boza ba teti na bandako na bino boza ba teti omona mama azoyebiso sala bo yo ozosiliki okangi porte na makasi mpon okefina telefone na chambre mpo kotikola kobima na salon te nazoloba pena na ba jeune fille ya Afrique na Europe oyo nyonso azoyoka lingala partage ba video oyo toza na caractère otala na age oza nango yo na age ya 16 ans 17 ans wana okoki kobongisa mpe ndako mokasi kitoko mpe mama ye mpe apemi asepeli mpe eza te nyonso totikela mama lamba mama sala boye mama zongisa boye nyonso tu ye moko eza mabe ntango lobilobi okobala ozokoka kosokola te mama ele afingami ozokoka kolamba te mama afingami ozokoka meme mpe kokipe mwana no na ndako mama afingami nyonso tu wana mpo yoki teti lobi lotaka bon tokokomprendre mpe ana poto mpo babeta te mpo biso tozwa bambata moni bambata yango ntango mosusu mpe lelo ezosunga biso lelo emopoke mwa place ya bato ata nayebi nango osokola basani 100% te mais quand même nayebi kosukola mwa sani nayebi ke ata nakona nasoka bilamba nango bien te mais nayebi ke fona soka bilamba nango fona soka mpe bilamba bandeko oyo esika na fandi yango ezosunga biso parce que toleki na nzela ya bigogo toleki na nzela ya bambata mais lelo mwana ya 18 ans obeti ye ake kolela na classe abengeli yo polisi eza ndenge na biso baafricain eza ndenge na biso ata nde lelo je vous fais un peu oh je vais appeler police maman ozopekisa ozopekisa okokita obeti ye abengeli yo mbila deuxième fois tinda ye na afrique izongisi pena na afrique ake kosa éducation bien po amonaki eza ndenge na biso tovivaka bongo tozalaka bongo ifo nalakisa yo misala mpo lobilobi okokola po soki motu mwasi oza sali te bakotutisa esika mona moto ya liboma mpo soki oza sali te makasi bakotia esika mona moto ya liboma po baoyeba position na yo te yo mwasi libala na mwasi abala te na moto ya liboma oyo baza sali te bino misato boza esika moko mais yango eske fo différence ezala kobana na kati ya ndako na yo okomona mobali mosusu sali te mwasi aya bongisi chambre ye ya panzi mwasi abongisi cuisine ya panzi ewita deja mpa na bango parce que mpa na bango kuna azalaki impoli abande kotosa nanu bapara na ye te abande kotosa nanu mama na ye te abongo siko akomema ngo ntina ndako na ye akomi kokelobisa mwasi kuna lobilobi akomi kopona basi o mwasi ana aza aloba mingi mwasi ana azaka impoli mwasi ana kuta azalaka bazaka boye te aloba makambo ya solo azomona mpa na yo papa alelobilobi na mesha na ofilme nzoka soko oza mobala malamu kosala nini oede ye olobake sherie eloko nini yo kota cuisine nga nakota na douche obe yo kota douche nga nakota na cuisine obe nga nakota na bilamba boedane mwasi na mobali boedane bokabuli misala milobaka mpo toza baafricain biloko mosusu tokomaka kotyango na se ekoma nini ya mwasi natinda nga na misala mwasi nasala nga boye mwasi nazongisaka boye mpa na nga nzoka tozoedane kaka mpoka ndako na biso ezala peto mpo ndako na biso ezala kitoko bajeune fille bochange botika hypocrite eza mabe na bana poto soki bofinga ngai problème eza te essentiel nga na bimisi oyo nga na monaka na misu na ngai ya mike kaka oyo essentiel na monaka biso tozala na biso soin te toki ande ya grave kati mais essentiel na monaka esika mbuma liso na yango ezokende eza yango eloko moko ezoderange nalongola esika oyo naomona eza sake nasali nalongola mais okokota na bachambre mosusu ya bajeune fille ya poto oza desi mais boza na nyonso eza mokoti na chambre okosanti mpena kosolona na eyambi yo nana surtout kokende kutu na ntongo te psuni tokozala desi ntongo yango yokasi ko ba aire nini ba 12h 13h kokota na chambre jeune fille te okozala vraiment desi 13h 14h 15h moi 15h kusava soki mama aza na ndako mais soki mama aza te na chambre jeune fille ya poto partir ya ba 15h ba 12h 13h kokota te ozala desi vraiment okekuta bilamba okekuta solo kuna surtout biloko ya maquillage banzete wana mona classe nango bien te moza na armoire ya kitoko koko classe biloko no nyonso na point oza na baparfum oza na babiloko ya bien nzoto na yo kote babombelaka nani oyo
mais oza désordre beauté nde eza kaka so oyebi ke oza na rendez-vous na monsieur ou bien ozokende église nde wana nde obimi kitoko mais na basemaine tala na bongisa na place nono ozolala eza na solazel bongisa na suki na nga wana oyo aza na mato ya koyoka ayoka mpona ezalaki na ya moke ya kopesela bye bagroupe bizima bakwanga nyonso tu oyo ezalaki na ya moke ya kolobela oyo ezalaki na moke ya kopartage ya mwana na partage bambote na bino botikali na yesu esika oyo nalobi mabe bolimbisi ngai nazaka wana mpona mwana na bino nazaka ya na bino bolimbisi ngai na esika oyo nalobi mabe na esika oyo nabungi bopardone ngai botikali na yesu masiya wana tokutani mbala ya nsima bosabone na kati ya Ladi Maria TV bopartage bavideo oyo ezosala kitoko makasi kosepe kaka mo bacommentaire ezosala mpe kaka kitoko makasi babizu bizu na bawanga nyonso tu ba je t'aime babizu bizu bye wana tokutani mbala ya nsima bye.